Notre président, je suis dérangé. Tout le temps dérangé. Prophète Kimbango, Aouti Susu, Kobi Melangaï, notre président, lumière partout. Ma kelele, il crie très très fort. Agangi ma casse, notre président. Je suis tellement dérangé. Je suis médium congolais. Prophète Kimbango, Aouti Susu, Kobi Melangaï, Awa. Prophète a dit que Yebisa na président bo supprimer langue français na Sénat et na Parlement Congo et kokoma libre car bakoko nyonso ya bakoko nyonso ya Congo intelligent bakanga bango en otage na France na langue français dès que bobimi na France na langue français Congo est comme libre boko koma libre guerre oyo ekosila car guerre oyo M23 et ali France contre vous ezali kobundisa bino ezali France mutu mususu te Rwanda c'est marionnette ezali France de mutu ezali contre nous ba mboka nyonso ba komi ko bima na France il faut ko bima na langue français ezali langue satanique oyo et kanga bino en otage ezwa Afrique en otage notre président prophète a dit dès que bobimi na langue français Congo est comme libre ba koko nyonso ya batu nyonso oyo ils sont en otage na français bakokoma libre bakobima dès que bo supprimer langue français na Sénat pe na Parlement Congo est comme délivré car français c'est langue franc-maçon oyo ezui Afrique en otage et kangi Afrique en otage